Eyi eyi na pete pete buke nkele yuge buke nkele yuge soyo pete pete buke nkele yuge buke nkele yuge toke ale oba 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 bokokamwanga eh oba siko na ya badendendendende kifuendende ona 2013 bonana 2013 tokokota 2014 eye bulembi yo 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 oza lokoso oza madesu omoni yo soki okoli charli malula alebina na ye yo soombeasanga nanga Obama. Ela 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 ela. Kaka pona kolanda. Babisi te kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Babi bomoko ya mboka ndi moto ekangi mokili. Bana Matadi, bana Bandundu, Equateur. Po bolandaka bomoko ya mboka. Ela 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 ela. Bomoko ya mboka. ZBK MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka elengi kano. Nini yango ebandaka te lisolo na sa mote ya lelo ebandi. Merci na bino bana poto. Tolobaki site eza moko 3W bomoko ya mboka. Mwana mosala famille Momo yeyo. Kizenga Congo sa mote kizenga Congo mwana mosala famille Momo. Nakobanda nao na boss na ngai Patrick Momo nakobosana jamais. Grâce na yo nde makambo oyo yango. Lisolo na sa mote ya lelo. Nayambeli bino animateur pe ya lelo. Eza te animateur moko kaka kala esa sila na ye histoire na esa esila te na yamba makambo ya lelo. Bino bana poto bebisa nga sa mote tolingi tomona bato ya lelo. Opekisa nga ba saint succès to vivre na temps ya lelo. Nayambeli bino animateur ya lelo. Kala mingi te bo découvrir ye nga na bino tosolola boyeba abetaka na orchestre nini vision na ye eza nini pourquoi aleki na lisolo na sa mote ya lelo tokosolola nini avant to démarrer tobanda nao na publicité bongo tozonga lisusu na plateau nayambela bino artiste animateur ya lelo mpo to découvrir ye c'est parti. Un autre 3W Boboko ya mboka Boboko ya mboka 3W. Merci publicité wana euti kosepelisa boss na nga Patrick Momo, Eric Momo, Patty Momo, Chantal Momo, mwana mosala famille Momo yeyo. Na ndenge kaka bopesa nga mokumba natambola nalukela bino ba artiste tosolola mpo te comprendre nini ezoleka na kini mpo bino bozalaka kuna nga nde naza charge koyebisa bino makambo nini elekaka na kini awa ya lelo nayambe bino artiste musicien animateur ya lelo mbote na animateur wa mbote sa moteur bato mingi bayebi na kombo Obama me na reve so lelo eza kombo botela nango te mama bota na kombo Obama te so bana poto ba comprendre baganga na bandako eh kombo nende nani o wa nga Obama eza signe ya miziki olanda do président de l'ambiance taki animateur moko azwa chaque jour animateur tout la kati ya Congo na Afrique donc kombo nanga parler eza Calvin Calvin donc bana poto bo comprendre lelo ke Obama kombo ezaka Calvin wa kombo na nga Calvin yango napesa mpe pa mwana na nga Calvin na bino ozalaka so motu mabengo Calvin na nzela osiliki nde boboya bakombo na yo bobotama te onga na bakombo bien olanda oyo basilikaka na bana bakombo mapasi landu olanda simo olanda sikoyo nataka kombo Calvin donc pas mal kilelo. Merci na bino bana poto bozolanda lelo toza na Calvin Obama animateur. Obama lelo bato bayebi epaka bose bacomprendre lisusu le passé na parcours Obama. Obama banda miziki wapi abete pa nani mpo lelo asetrouve mpaka bose mpo tokokaka ngam na forma ye naza formateur ese bobanda ya miziki epa na bango to boyaka nde epa na bango. Wa wa parcours ezalaka ko babi parcours ntango osala miziki donc fo beta parcours okoya mpe koto esimbi te koto esimbi te kote mobo epesi yo masolo nga naleka mpa bachancelier de simbosi basele yo mpa baferegola na batishok mpa bagrand père bozi boseana donc nakobeta bota botina ovanda nde mpaka bose kote nafandi mokili découvrir ke ya Obama moko boye donc abwaka bacri erataka te mpaka bose bulembi donc wana eza parcours tolaleki so bi na expliquer pena wana yeba le passé neti nambo expliquer baorchestre ya bato kote nazalaki kote nalekaki lekaki wana. Obama obi mpe boka bake erataka te me ndele na bakrino wana ke erataka te so olongwalongwa trop na orchestre bata moto kaki Obama kimi azongi Obama longo azongi sedi ako ezalaka nini yango na bana poto bayeba lelo te nga alongwaka une fois ata nabetaka lengo lengo. Nabeta lelengo lengo mama ya bulembi yo yo oza lokoso oza madesu ombo moni tellement succès elekaki nabetaki bakilo oza te bajaloux bayaki pembeni pembeni na leader vie soki akomandaki te atelekaki pecho azobinisa siko bajaloux bafanda pembeni na leader batiaka bakisongisongi omoni tobama alobaki boye seke wana babiro aka bose kasi nabike bato bayaka bapembi ba leader basongisongi babenga bango babiro babiro kaka tolobaka kaka bajalo baartiste olanda na bapire petit mosusu aza na azali mpe musicien tozalaka ndenge aza pire bureau aza musicien bureau donc akoloba likambo mo boye tata leader mpe fa verifie eza lokuta mo leader mpe mbala moko asiliki obamende eza voyage te mpola voyage kutu te nga tokenda batikanga voyage mo boye yo oyebi voyage mo boye ya, ya, ya mboko nini Zambie. Kasi avant voyage na Zambie, ntango nakozonga nde nake kotomona beti baporte banini te leader abaki te bodose wana aza na mwana na nga soda fazonga donc tokumela bafere ntango nazongi wana bapesa nga suspension bapesaka neti banyatela nga neti bouton moko bo voyage nakendaki te ya Zambie. Ta bake boye baya baleki voyage elekaki bien bazongi nsima toke Luanda bana lora bamona makambo nasala tobeta plus de 10 concert na Luanda. Donc Obama soki tokopani bien lelo bana poto balingaka vérité. Vérité ezalaki na orchestre ka bosi yo bwakaka bakri na eyokana mais babozi yo ozalaka animateur asuka. Ah, animateur asuka nde na po baklasaka te na première animateur, deuxième, troisième nde ozalaka moto asuka. Olingaka soki ozala le devant mais babi il paraît ozalaka moto asuka. Te nga naza moto ya makambo soko nga namona ngiringoto ngiringoto ya place animation ewuta place ebimisa bato tu kaluch babi Cliston bachanta misindi baza ebele lisila otanga bakombo kutu surtout kala makila moko boye. Donc nga na posa kutu te le premier le deuxième nga na makambo ke so napesi makambo taka nga mona misala na mibwakaka nanu leader oyo bango nayebisa mndaka bose te vie kobwaka nga te bato bayebi nga idéologique so nango bwaka cri na mibelelaka Obama na ye Obama kilelo donc la la leader donc elakisaki na leader koleka taka na fulaka bato nsima aske base kilo d'Afrique nga na komisi aske base kilo abumbu torosu nabwaki bato pambani base azobeta kilelo abel sente soki na autorité wana ezanga nabwaka deja bato siko ngai nsima bwaka nga mpo nga azofula. Obama bana poto bayebi ke sa moteur abombela bango eloko te barime ya mosikele na poto il paraît orchestre kabose epanzani toyebi te. Boss Pati Momo, Gaël Chikeva, Patisa Chikeva, Mama Mimi Chikeva, famille Chikeva. Bino botuna nga question no bamai moko aza mieux placé mpona koyebisa bino lokola nga aza na kanda na aloba eloko te bamai mo fa répondre bino bamondi orchestre epanzani. Ouais, orchestre epanzani te omoni te obimeli nga surprise na palais oyeli nga mpo dona na palais na bébé Calvin na mama na bango général Debo. Donc eza problème ya nini musicien lelo na wenge mona wenge bakabo sisi baka wenge na bafere na baemele na bavia na da oyo apela bango mituka te. Le problème eki nde niki Obama asombaki motuka olanda mikolo tola système ya paso elo mwa moke ya rouge yango napesa ngo bacarte rouge tala longwa boye tokosomba so Alex bakomi neti na Obama yo moto osomba mutuka toka bose moto asombela mutuka. Kasi eloko eluki sikoyo confusion na kati orchestre yango wana baya babi te kabose apele kaka Obama ndenge biso basombela biso te bamasa biso basiliki oyo bayaka su te po eza alobaka so otali lelo bapartout na batop 10 po eza explike yango alobaki ke olanda yabi ke Obama paye car na ye olanda take musicien ntango obwaka disque omoni ntango bazofula yo. Obama oyo nde ekomi malade nde na orchestre bino so moto asoyi mutuka fo alongwa kaka fo badépart esalama indire il paraît ntango animateur na bino nani animateur na bino babuti pa lofombo Rwanda kata asombaka mutuka nde epesa mpe kaka badépart ezalaka nini so mutuka ye na orchestre kabose fo bato mosusu kaka balongwa. Rwanda kaka na mutuka na ye neti na orchestre Rwanda kaka oza na maîtrise ya mama mituka te na orchestre kabose toni te Rwanda kaka na mituka na ye ya ya longwe esengaki alongwa mpe bulo mpe ayaki na mokie na cadre donc apesa mpe te ndenge leader asengaki fo kopesa makambo soko nga mpe nazala nalongwa so fale nga nalongwa mpo nga nazwi da mituka talaka mpe na de mituka soko fale nga nalongwa bao bazwi te basenge nini balongwe batiki moto ya motuka tokomona te ke nauti kolanda Rwanda ka na émission moko ti kosala abe alinga orchestre kabose ma oregeta animation esalama esu te mpo ye aza te bacrise azalaka nde ayebi nini otiaka mingongo. Aye bacrise azalaka ya ye bacri ya ye mingongo nde ya bino. Ah Rwanda aka créé ni ye balongole parce que création eza te bulo ya mokie so bacréaki ya ye Baotika bwaka yango olanda d'abord olanda te wana bacomédie wanda kaza ye namonaki namonaki motu moko neti liboma porte parole nga na contact neti na orchestre wana ti tokobwaka paka bose l'animation wandaka nga nakokonte te nga nakokonte comme porte parole mpe vi azwa ye comme porte parole benga Obama yaka wandaka uti ba lofombo kasi azaka amonaka epecha yango mpe neti bamusaka neti basankara balobaka lobaka trop fo tozwa ye toutilize ye kaka na orchestre kasi alekaka tv alobaka comme Sankara. Sikoyo soki ovandaka aza lokola porte parole na animation ya lelo, animateur ni oyo ondima sikoyo na kilelo, tobeta masolo ya lelo. Te, na kilelo moto aza te. Na miniti oyo ezanga Obama nazobinisa partout Afrique, animateur international. Sikoyo soki tokende na mwa kala, tofusa yango mwa kala. Likolo nde buka mbeto. Te, tokokoma na buka mbeto. Sikoyo tokende na kilelo, lokobi moto aza te, tofusa yango mwa kala. Wa mwa kala banani baza wana? Bavela so batutu kaluch basala makambo ba bavela biso ba BCBG marke banimaka mpe. Mais oyebi ke na kilelo wana oboya brigade mpe na ntina kilelo azali, hein? Ah, yaza tabeti bon na kilelo aza lisusu te. Olanda aza bon animateur sarba brigade sarba. Bongo jantamisi na kilelo? Na kilelo epasa te, na kilelo aza te. Kotya bango baza na bakikala kilelo ndenge makambo yango ezosenga guerre oyo tona na minute oyo. Olanda ntango okeba président Fally, okeba président Ferre, oyebaka bose oke kuna Obama. Po bamundibo okeba. Obama. Yo mosa tika animation Obama. ndenge nazobeta bango ndenge Obama. osala te. Est ce que eza mpe na baanimateur yo ondima na ndenge ya lelo oso ovandi bobi te ye yo mpe aza nde bosere? Ah, neti na l'orchestre ni yo oyebisa. Soki ndeti pa wata? Ah, pa wata animation ya te. Ah, wata wata animation ya te, wata wata alela kutu mama générique. Epa Fabrigas? Ah, pa Fabrigas ko monotonie baya babosaka bien sola moko bodo namona yango kese ya cri moko. Ah, leader abwaki cri yo potikisiko biso, ah. Mundibu? Kuna mpe su ndenge moko kaka, leader azobwaka koleka baanimateur, donc eyebana te. Epa Leboga? Ah, kuna otanga kolongola moni biso peut-être bande bama bagénérique. Sikoyo ate pa Fally mpe moto aza te? Ah, eh, Mobutu le king, nayoki eloko moyebi mikolo oyo basimba ye mpe boye eloko wana ya dega. Mais Obama, ondire so tokomprendre bien, mpona Obama animateur lelo aza te. Aza te. Na miniti oyo ezanga nde Obama buka mbetu, animateur international. Donc na miniti oyo trace donc ezoloba olanda libanda ezoloba, donc ovandaka na baprêtre na mikili, tuna bango explique mnoke te Obama mpenza, donc Paris, Kinshasa, Afrique. Ya maboko nde moni bokese wana. Baleader bama obwaka koleka batalako, fo batikela batalako babwakaka. Yo leader oyemba omobwaka ebele, obwaka cri atalako, fo abwaka cri kanga leader abwaki cri ekangi papa batalako, donc akonte na batalako te, lakisi ke eloko te. Obama. Omona. Siko avant tokoma buka mbeto, tobeta na masolo ya Obama lelo. Cri nini emarka oyo mondi oza bobiki yango moto esanga naza Obama? Wa cri marka ngaki na liboma lengo lengo. Bana poto bayoka. Wa eyi eyi na petepete bukenkele yuge bukenkele yuge soyo petepete bukenkele yuge bukenkele yuge toke ale oba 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 bokokamwanga eh, oba sikoyo na ya banendendendende kifwendende ona 2013 bona na 2013 tokokota 2014 eye bulembi yo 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 oza lokoso oza madesu omoni yo soki okoli Charli Malula alebina na ye yo Obama. osanga nanga. Obama, omoni bagénérique bacri oyo obwaka, to compare lelo na buka mbeto, ese buka mbeto esimbi mpena? Ah, yo tulingaki na biloko tobwaka crime marka. Ka biloko emarka bana poto, babiloko emarka Obama. Eloko Sikoyo tobitango sikoyo na ndenge abuka mbeto, ese abuka mbeto lelo na to comprendre na mambo otangi esimbi mpena? Buka mbeto vitesse osaka na kutu tala gangi kobamaki lelo Fiston Malula esala nayoka vida imana esala te bana renaissance buka mbeto. Mikolo bato tutaka bile mikolo eloko esala succès ujana na buka mbeto. Omona so bafi baleka bala mike wa baujana. Somoni mwasi mo boye ya systeme buka mbeto telemaka te na rond-point kipwanza kote esala maso tema to na marché bayaka kende te na zandu otelemi osatike motu nyonso olekaka buka mbeto. Yango wana nde kilelo talagangi Obama kilelo, yango wana nde kilelo ocomprendre. Eh, babimisi bagénérique, baleader mosusu babeti bagénérique esimbi nango te, bobina na mbula biso na tosala. Bagénérique esimbi te ezali. Boyebi te. Te, ngai yebi te, naza informé te, nakoka nde pano. Ah. Na bagénérique esimbi te ezali. Ebele tobima totandi molongo mosusu esimbi yango te. Donc tolongola ya nani esimbi oyo kolongola? Bato ba ndako oyo naloba mo bayebi ke te générique intel. Te, bana poto baolanda biso. Générique ya intel boye elala. Te, tolabi tanga oyo esimbi, longola oyo esimbi. Ah, nayebi te, bango bayebi. Elongolela biso oyo esimbi, bana poto baolanda wati. Ah, obinaki oyo esimbi, oyo esimbi, tobi te oboya bato esimbi, tobi lobongola oyo esimbi. Ndeti so tokie mokie na miniti oyo, so tokie na boîte, so babeti buka mbetu mokie, eloko ezobundisaka mweca oyo ezobangisaka mokie, eloko ya masala nga Robino Mondibu, eloko nde nayela yango wana osati ke ntango buka mbetu eyaki naki nga moko nga mitala na beti bayuku ntango ye yela santi mama oki. Ah, eloko malgré merci na Robino Mondebu, parce que faut atika ne chat atikala talaku mpona santi ke la chaise osimba te. Donc Robino mo moto abwaki yango? Ye moko abwaki. Donc bashoyemba basala mosala. Basala mosala te. Yango nalobi ke baleader bo abwaka koleka baanimateur. Leader po wa kobwaka cri phare, fala atikela animateur. Neti nga nabwaki, nga nabwaka bacri phare oyo ekangaka olanda. Siko Mondibu ndenge aza wana, ye moko abwaki cri phare, soki bor babeta, soki lipeka, fala atikela ata animateur. Lakisike baanimateur baorchestre baza te. Yango baleader na batika koyemba, bakoma batalaku. Merci, mwana mosala famille Momo yeyo sa moteur Kizenga Congo. Toza lelo na artiste musicien animateur Obama ya Kabwese Bulemu. Topemisa ye mwa moke, tozonga na régie, tozwa image moko ya moke mpo tosepelisa boss na nga Patrick Momo. Ebongo tozonga lisusu na Obama animateur ya lelo. Notre 3W Boboko ya Mboka, Boboko ya Mboka, 3W. Wa kowanga na bongo nde mabe. Sikoyo ke oyela palais, osala émission eza wana, sikoyo obwaka ete amonaki injustice, amonaki ndaki e tala kaka osaleka. Ah, soki bana poto bacomprendre, Obama aza parmi bamusicien bazalaka logique. Aza papa mpena na ndako, apa nde bomonaki na podium bo na ndako aza papa. Yango papa mpo olala mwana. Papa déjà ta moto adala mwana déjà, donc obanga te bomele bacope non. Okopande te, tabi déjà ke nga na comprendre te, mpo bana poto nde bacomprendre. Nabi na sasiki ntango oza déjà na mwana, oza nani? Wa papa. Papa déjà, mpo mwana na obengo nani? Mwanda Darli Noel MDN dépannage. Yo olobaka yo olingaka bapapa oyo bandimaka ke baa bapapa. Oyebisanga samo te e oreconnaître emona le 3 septembre afa zonga classe, oza mpena papa da papa mosusu ye. Wana bamusicien ebele bawanga na bana, osati mpendaki baobima mla jour wana, jour akufi omlaki mwana bamilaki toki. Ndeti nani awanga na mwana? Omamo ebele. Ndeti nani? Oh, nayebi te. Nayoka poto balingaka parabole te. Te, nga nayokaka omise. Te, ndeti biso oyokaka ondire ndeti nga ayokaka natala na TV, mwana moko adekaka aza mwana Ferre, Ferre awanga na yo. Kasi nga nayokaka. Olobela Ferre. Kasi nga mona mpe Olobela Ferre. Mwana kinga na wanga na ya nani? Bana poto balingaka batanga bakombo te. Ka moto olobi kasi wana. Oh, mais bana poto balingaka kombo, ezobanga ndenge. Te, topesa ba publicité. Yo moto orapelenga mpo ngai nayokaka yango. Bon, eza barime ngai nayokaka lokola Kabosa. Obama aconfirmaka lelo ke Ferre awanganaka mwana, donc naza Natalaka na Molière, na Molière bola nini natalaki oyo. Donc merci bana poto. Na niveau motu mo boye ala mbongo ebele. Elobaka Ferre. Na niveau leader wana mpena na mbongo ebele, akowangana mwana te. Bamiso nde tokowangana kuta sati naki bamba na okemba nano, pardon, na boye bacharge siko na niveau wana ya kowangana te. Merci Obama. Sikoyo soki lelo tokomi na suka émission, babengi yo quelque part, Obama, ndeko na baanimateur, obaka ata trois cris ya baanimateur oyo toyebi na Congo, Obama aza capable? Oh. Baa baartiste so esengi babwaka bwakala nga. Oza capable? Capable te na ndenge Ndeti cri nani okobwaka? Neti cri, cri neti ya nini, ya Tutu Kaluji, olanda. Bana poto sola, bana poto. Ndombolo, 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 mama songa nzile, ndombolo, ndombolo. Yeah. Baanimateur ya lelo. Ya lelo, ah, animateur ya lelo, ya lelo, ya lelo, ya lelo. Obama akobwaka cri na ye. Igelegele o igelegele ma o malubombokai. Ya so. Ista mushetu totombola maboko. Ya suka nani? Ya lelo. Ya lelo, ah. Obama tobeta masolo lelo nde omemi biso kaka na kala. Te nga lota so selo par rapport na lelo mpe neti ni yaki lelo toke neti ayaki na mawa azongi na elengo ya nini nini yango malonga wana orchestre. Oh, kasi nzembo wana kilelo tiala fixe elalela yango fort. Wana nde eza oyo bana poto baozela te. Ah, neti nini? Bon, bana poto bino mo bomoni Obama badiske ebimi lokola ebeti te, akangi bacri te. Wana eza selon Obama. Obama, dernier mot mpona émission. Wa donc esalinga bien ndenge obimisa ebimelanga mna puisema na parle, donc esalinga mna bien. Balobi masolo eza nde koto sans montere. Lisolo na sans montere. Lisolo na sans montere, donc eza mingi te ndenge bomonaki kala basene sikoyo ye na parle, donc momi mutu do lifo, donc elekeli, donc wana netika film, donc esalinga bien. Toprépare eloko moko boye lisusu, tola album bamusicien bapesaki nga chat. Ozwi chat? Nazwi chat, bapesaka na chat, toyemba wana kabose. Oyemba nani? Nobeta, donc nazwi bena, donc bato bazocontacte na nsima luka moto ya bien, donc moto omona amonana ya bien. Le numéro de contact na ngai plus 243 89 50 29 111, 89 50 29 111. Mais Obama nde balide bapesa bino banzembo, abanga te, bapesa bino, tika bapesa te mpena baza sirikelo mo ekosama na te neti nga nzembo na ngai ebeta ekesimba mpona se. Ese bike tozongela lisusu? Wa bozongela nga ko neti nga shala nga fo esimba. Toyo tuna oti. Ekosimba, nzembo na ngai ekosimba mpo nga mona na soda, naza soda ya kosakana te, nzembo wana esimba. Nde soda ya banganga na. Moto oyo alinga na dedie nzembo wana abenga na numero wana kaka plus 243 89 50 29 ya nzembo ke tokoyemba 29 111, donc numero na nga yango wana, donc tokoyemba wana kabose. Eza style moko boye, donc kodevaye na te eza secret, biso inga toyebaka soki esimba. Ekesimba Obama moto ya makambo pentacle narata jamais, naleka na bamiso nalobaka ti diske boso eye soki nanga eyokani te rien nini boye, parce que na moto ya makambo nayebi. Obangisa bana poto bamona bako moto bakisi. Ah, kasi fo aza na sire na nzambe no oza oza na ye. Osambela? Nasambela makasi. Bapasi bato makambo. Fo oza na sire na nzambe oyo asalela kuna bangolo wana olanda soso ondima wana kondima te. Ah, yo moko kaka. Mwa de mbote, trois mbote na bato bayedaka oyo basalaka motuka ezwa mwa carburant. Wa napesi kaka mbote kaka tala mona na Paris, donc velanga papi kibanda somba lelo lata lelo, velanga sule Miguel esala te, nabosani te ser na nga Chantal Tololo Mifinitu petit na nga Bianco Kibanda, nabosani te Merlin Masakala basi ebele, donc nabosani te maître Ziko, maître Ziko Mayeye, maître Ziko, maître Ziko, maître Ziko Mayeye, nabosani te. Donc kala mingi te deja oyoka libangano na tonfi tonfi, donc décembre na tokoyindisa lisusu. Nabosani te nani lisusu. Ah, baza ebele, kasi nimero yango wana babi fo bosololaka mpe mpo esalaka bien. Mpo bosololaka, mpo bazalaka bino mpe na mémoire. Na mémoire, ata bosololaka mpe image kozala biki. Ah, ya edanga aire moko boye, nabosani te fe nanga Blaise Ntsala, fe nanga Blaise Ntsala garçon lande, yoyebi kaka esalaka mpe bien na suki wana. Merci na bino bana poto, bino boyebisa ngai sans monter mbongo eza mpasi mpo bimisa moto kifolia oyo bimi na mutu ya sans moteur eza pétrole te, oyo bimi na mutu ya sans moteur eza mafuta te, eza mai te. Bana poto na biso no vérité eza motoki ebimi, botika nalela motoki oyo kizenga Kongo. Ngai sans moteur, mwana mosala famille Momo, nakobosana te na remercier boss na ngai Patrick Momo, ma Pauline Momo, Pati Momo, Eric Momo, Chantal Momo, Malor mwasi azanga lisumu na 21e siècle, mwasi azanga lisumu Malor Momo, mama mokonzi. Nabosani te MDN dépannage, balobi maison moko ya dépannage mpona bino na Europe o mutuka na yo ebebe esengi badépanne yango, pays nyonso kozala esipe ezalaka na Europe, eza pays nyonso na bible, pays nyonso kozala esipe ezalaka na Europe. Bobenga MDN dépannage, akoya na blocus na ye, aoza mutuka no epai oyo ebebeli, amemi yango ntina Paris, abongisi, aye kozongisela esika oyo azwilaki yango. Bobenga MDN dépannage na 0033 63 321 28 31 na suka. Bobenga MDN dépannage 0033 63. 32 12 831 wana bokozwa Mwanda Darlin Noel, boss ya MD1 dépannage Mwanda Darlin Noel. Nabosani te Gaël Chikeva, Fatissa Chikeva, Lino Fimbu na Brésil, Papa JP Kandazelo autrement dit Fumutoto. Merci na bino nyonso bolingaka sans monteur. Chancelvie Mawila. Merci na bino nyonso oyo bolingaka sans monteur, bolingaka émission lisolo na sans monteur. Nini yango esilaka te, lisolo na sans monteur ya lelo ekomi na suka. Ngai na bino tokutana na prochain numéro. Mais avant na quitter awa, nakobosana te nabwaka cameraman na ngai ya lelo. Ye aza cameraman ya kala te, cameraman afilma film ya Yesu te. O cameraman afilmaka film ya Yesu, foko bada cameraman ya kala, foko makoko te, foko makolenga na camera te. Oyo aza cameraman ya 5.0, cameraman ya lelo. Papi Efo, Papi Efo, ba qualité ya boye, ba image ya boye, mafuta ya boye, oyo bomoni eza nde grâce ya Papi Efo mpo kozwa bilili oyo. Tozalaki na ndako ya animateur Obama, tokabwani, tokomi na suka, tokuta na prochain numéro na invité mosusu. Tokabwani nga na bino na prochain numéro. Ciao. Tala ndenge etie, tala ndenge esali, sans moteur, obete boye mpo nini? Osala boye mpo nini? Tokosi, tokosi, tokosilana na yo mpo bozoba eleki. Monda tosilani na bino, tokobuka bambetu bien bien. Ela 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 ela. Kaka pona kolanda. Babisi te kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Babi bomoko ya mboka ndi mutu ekangi moki. Bana Matadi, bana Bandundu, Équateur. Po bolantaka bomoko ya mboka. Ela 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 ela. Bomoko ya mboka. ZBK MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka elengi kano.